Bozolanda nga Stéphanie La Rose awa na La Rose Show. Bienvenue encore na La Rose Show, les belles dames oyo ezali ndako na yo, bienvenue. Lelo na ye akolakisa bino maquillage te, suki te, na nde bozomona nga nalati voile, botuna nga ke La Rose yango bali to nini? Non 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 non. Boyebi déjà ke na bala, mais lelo na ye akolakisa bino ba voile na bato oyo bazolinga kobala, bato oyo baza na posa stress ezala bango mingi na mutu te. Toza na mutu oyo abimiseli biso mpenza ke magasin awa na Londres oyo ezali Flore by Grace. Mama Grace asaleli biso magasin moko ya bien mpona kolongola ba stress na mutu soki ozobala. Azali na nyonso, les belles dames, aza na ba voile ya bana, azali na ba veste ba papa, azali na ba robe ya ba fille d'honneur. Donc nyonso oyo etangami mpona ba mariage, oza ke mutu na yo esala opasi te, okonda te, olelela te ke oyo nazwi voile mabe te. Mama Grace aza wana mpona biso. Nakoloba mingi te, tolanda nde ye moko azoloba. Comme bozomona nga naza ana invité na ngai oyo asali nga lelo nazala boye, Mama Flore. Mama Flore, okoki kose présenter na bato oyo bayebi yo te mpona bayeba yo? Nkombo na ngai Mama Flora by Grace, naza couturière. Nasalaka presque tout, barobe oyo bamarie, bafille d'honneur, mabaya, soirée. Donc soki moto azobala, akoki kaka koya epa na ngamba moko, nakoaider mpona oria atambola par-ci par-là. Akokoya, tosali bamakambo nyonso, barobe nyonso alingi ya ye moko ya marié, et puis ya bafille d'honneur, ya bana, donc baveste ya mibali, tout, décoration mpe. Donc Mama Grâce, so na so to comprendre, na comprendre Mama Grâce, mais ça vraiment na caméra te, mais so to comprendre, Mama Grâce asalaka nyonso oyo etangi, oyo esali biso bamama so soki tozobala na bapapa. Mais lelo toye kolobela donc barobe mariée, donc barobe oyo bozomona nga ya mariage, oyo bozomona nga nalati boye. Mama Grâce alouesaka barobe, Mama Grâce atongelaka mpe barobe. Comme toza na bato mosusu balingaka na bango kosomba barobe te, bamonaka ezali dépense mpona kosomba, bakoki mpe koya mpa na yo kolouer na prix ezali prix ya likolo. Okosomba ou bien okoki kolouer, ezodépendre na yo moko. Barobe nyonso ezali ya qualité ya likolo, eza ya qualité ya se, ezali, ezodépendre na poche ya motu. Donc nakoaider kaka na na kopona oyo eza na poche. Oyo eza na poche na ye, mais baprix eza vraiment raisonnable mpona koaider mpe communauté na biso. Ok, Mama Grâce, mosusu comme tala aza mposaki atongisa ezwa etai na ye vraiment, Nzambe apesa yangi mpenza ke atongisa yangi te ke eloko moko oke alouer, atongisa ya ye moko. Est ce que osalaka yango? Mpe pas de problème, tosala sur mesure. Donc nyonso moto alingi, ndenge alingeli, toza, naza dispo mpona ye ndenge alingi. Soki alingi ke sur mesure ya ye moko, pas de problème. Eza kaka ke boya, bokomona nyonso. Mosala. Donc Mama Grâce alatisaka mpe na bafille, parce que toyebi ke mariée akoki biso koloba ke ok, nga nasala nga ja na robe na nga, nga na biso koya pa Mama Grâce te, mais sikoyo naza na mposa ke bafille na nga, baflower girls na nga, bafille d'honneur na nga baza na bilamba. Est ce que okozwela mpe moto abongo solution soki ayepa na yo? Pas de problème, couleur nyonso moto alingi, bafille d'honneur, donc pas de problème, nyonso esalamaka. Donc Mama Grâce asalaka nyonso. Biso mo toyebi ke so ozopréparer libala, mpona koluka nano robe, kaka robe kaka ndenge nalati boye, mpona aluka yango mokolo yango nde esalaka biso motu mpasi. Mais eye kosala ke Mama Flore by Grace asali biso oyo ezali magasin, nakoki koloba boutique, magasin Mama Grâce. Donc magasin moko ya bien mpona biso bana ya mboka koya awa, omeki barobe. Donc tokolakisa bino barobe oyo Mama Grâce aza nango. Aza tellement na barobe ebele ya mariage. Donc soki oyepa na ye, okozwa solution, motu mpasi oyo oza nango mpona robe ekosila. Mais Mama Grâce, motu mosusu mpe akobaka osala mariage na ye, aza deja na robe na ye, aza deja na nyonso, mais aza na décoration te. Est ce que osalaka mpe décoration? Oui, nasalaka décoration. Mbala nsima na kolakisa bino, Mama Stéphanie akoya, tolakisa bino mpona partie ya décoration, bafleur nini toza nango, ndeni tosalaka mpona décoration. D'accord, donc couleur nyonso moto couleur nyonso alingi, mpo misala eza ebele awa oyo nasalaka. Bon, nyonso tokoprésenter ngo na émission moko te, ozala too much. Yango tokoluka moyen to break, tozala partie na partie. Nasala mpe barideau, rideau. Mutu soki abengi, azwi mesure, toyokani na ye, azwi mesure, tissu, kofixe makambo nyonso, voile, tout, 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 tout. Nasalaka eloko tobi ya tissu wana mpa na ngai tuna soki neti moto aye mpona tongisa voile na ye, biso mpe mbongo ya tissu bien, faut ye moko neti oyaka na maputa na biso, ye moko mpe na lipu aya na tissu na ye? Te, na voile moto ayaka kaka, akoza mpe na modèle nyonso alingi. Voile moto ayaka kaka mpo Oya na tissu te. Te, mpo biloko mosusu akozwa yango wapi? D'accord. Biso moto toyebi place nini. Place ozwa. Donc yo ofutisa ye tissu na mbongo oyo kotonga? Eza kaka robe, l'heure aye Bosololi. Robe aomonaka baqualité ya robe. Et puis l'heure aye, aponi robe na ye, modèle nyonso moto alingi. Ata takozwa modèle mosusu parfois na internet, soki aye, tosolola na biso bien, nyonso esama yango bien par la grâce. D'accord. Mama Grâce, question naza nango mpe ya suka: ebongo soki moto alingi alouer, azali na mposa kosomba voile te, mpo toyebi ke voile tolata yango kaka mbala moko, aza mposa badépense wana te ya ba 3000, 4000, 5000, aza na mposa bongo, aza na mposa ke alouer na ye eloko, aenjoy kaka mokolo ya jour na ye, après ya kozongisela yo, est ce que okosala mpe bongo? Yango nazali awa mpo bato mingi balingaka bango kolouer, ata kutu barobe soirée mpe mosusu, mpo bato bakoma ke alati robe une fois. Parfois soki ekoti kaka na Facebook, Facebook, Instagram, eza te. Donc yango nalobaki ke ata kutu barobe soirée mpe mosusu, soki moto aye, akoko kopona na shop oyo asepeli nango, akoki mpe kolouer. Donc ata kutu bafille d'honneur nyonso ekozala dispo, kopona couleur olingi. Soki ezodépendre nde kaka tosola, bato bakoki kolouer mpe bato mpe bakoki kosomba. D'accord. Donc Mama Grâce mpenza alongoli biso motu mpasi wana, alobi mpenza eloko moko avo, surtout biso bafille ya lelo, tokoma na biso tolati lamba kaka mbala moko, otia oja photo na Facebook, otia oja photo na Instagram, ozomonake mpo répéter yango, elamba na yo moko ozokoka lisusu te. Mais Mama Grâce alongoli biso stress wana. Ata bakwa basoirée, ekoki koya mpa na ye, olouer na yo, olati yango, ozongisi, parce que toyebi ke barobe ebele tonda biso na bandako, tolata lisusu te. Donc c'est mieux olouer na, soki olingi kolouer mpe, olati, ozongisi. Donc Mama Grâce lelo ayeli bino awa nanu mpo botala biso les dames, eza kaka mpona bamariées bao bazoluka bavoile, bao bazoluka baveste. Mokolo mosusu tokofilmele bino ndenge nini Mama Grâce asalaka badécoration na ye, mpe ndenge nini atongaka bamabaya, bamaputa, atongaka nyonso, les belles dames, nyonso. Asalaka mpe barideau, bao balingaka barideau na bango ezala simple te, ezala mwa complication, Mama Grâce azalaka wana mpona kosala yango. Mais tokolobela yango mpe malemi malemi mpo oyeba Mama Grâce bien. Partout oyo bozwami, bolingi bocontacte Mama Grâce, numéro Mama Grâce eza awa na écran na bino bozotala biso. Okoki kocontacte Mama Grâce, Facebook nde mpe eza wana. Mama Grâce, oza na Facebook? Namoni kaka numéro. Oza na Facebook mpe? Ok, tokotia mpe Facebook ya Mama Grâce kaka na écran awa. Soki olingi omona bamodèle oyo Mama Grâce atonga ebele awa, alatisa bato ebele na Londres, olingi komona, osepeli na modèle moko, osepeli nango nke atongela yo, okoki kobenga ye yo moko. Mama Grâce, est ce que ozalaka mpenza cher entre biso mibale? Batonga. Ozoka nano grâce, po eza neti nasalami na grâce. Ntango moto asalami na grâce, eza makambo mosusu, un jour bato nyonso bakoyeba. Donc naza cher te, eza mpona koaider communauté, mpo un jour mpe na bamboka kuna tokende koaider. D'accord. Donc Mama Grâce aza wana mpona azobakisa un plus na communauté na biso. Kaka ozomona voile oyo nga mona alati, oyo ezali ya Mama Grâce, na biloko ya matoi, biloko ya suki, Mama Grâce apesaka nyonso. Oza na mposa kozala na stress te, oza na mposa robe moko ya complication, oza na mposa robe moko ya sexy, oza na mposa robe moko ya simple, Mama Grâce asalaka nyonso nyonso. Voilà, les belles dames, yango toyelaki bino lelo, nga na Mama Grâce. J'espère que vidéo oyo esepelisi bino. Mama Grâce, ese oza na leloko moko suka ya kolobela ba les belles dames? Parce que ah, bato nyonso batala biso bazali belle, donc moto mabe aza te. Oza na eloko moko oyebisa bango ya suka, bayeba eloko nini? Napesi bato nyonso mbote mingi, mpo tobandaka na mbote sore ata na suka, eza mpe retard te. Napesi bato nyonso mbote. Naza mpona bino, bobenga ebele. Naza mpona koaider bino, mpona koaider communauté congolaise, et puis awa nde nalobi awa ntina bamboka. Donc naza na besoin soutien na bino, po tala kaka ke soki biso tosali te, bato bakosalela biso mpe bakozala te. Ok, merci beaucoup na nde bolandi biso, merci beaucoup. Wana tokutani à la prochaine. Ntina te ekomi na ntina. Bye, bye.